Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Tango na biso topusana kaliboso na Nzambe koki. La Bible dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi l'Éternel, votre Dieu, je vous donnerai du repos. Bien-aimé, kotisa papa, kotisa mama, kotisa bana, tokomi na ntango oyo tozongaka liboso na Nzambe mpona kobondela. Quelle que soit ma situation ozali na yango, quel que soit ma problème ozali na yango, quelle que soit ma difficulté ozali na yango, maintenant pour présenter au Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, il est capable de guérir yo, aza capable de pesa yo solution à ma problème yo ozali na yango. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu ayaki mpona baoyo bazali perdi, ayaki mpona bato masumu, ayaki mpona bazali kobela, mpona kopesa solution, kotala situation na yo te, kotala maladie na yo te, naye koprésente o Yesu Masia, le Dieu qui guérit toutes sortes de maladies, le véritable Dieu, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu des esprits des prophètes. Pambola Nzambe, élevé Nzambe, il est digne d'être élevé, il est digne d'être adoré, le roi des rois, le prince de la paix, le sauveur de l'humanité, Jésus-Christ de Nazareth. Talaba oyobo tamanda obasi bakufi. Bazo bazana ba hôpitaux bazo bela bazo souffrir bazaki lokola yo. Zala reconnaissant na butu ya lelo ya kokumisa Nzambe, ya ko élever ya ko pambola ye. Seigneur pambola manayo. Yesu netola manayo. Merci na santo pesi biso. Merci na kimio pesi biso. Merci Jésus-Christ na bolingo na okat na bomoi na biso. Élevez le nom d'Israël, Jésus de Nazareth, le prince de la paix, le sauveur de l'humanité, le roi des rois. Alléluia. Yesu na pambolio na santo pesibiso, na pambolio na souffre de vieux pesibiso. Bao bakufi bazala kiloko la biso, yo bateli biso. Yo pesi biso bana, pesi biso mukanda, omemi biso na miki na poto ozali Nzambe. Ah, Jésus pambola mana yo. Alléluia. Mama zala reconnaissant Nzambo apesi yo libala. Zala reconnaissant Nzambo apesi yo bana. Zala reconnaissant mama. Nzambo ya memi yo na poto. Kumama na yo Nzambe soit élevé. Kumama na yo le prince de la paix. Kumama na yo le sauveur de l'humanité. O rabashende bokoria basanta baba baba. Alléluia. Hey, Yahweh. Alléluia. Kembo na Nzambe, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le prince de la paix, le sauveur de l'humanité. Yawo bongina lokum, oya kokani no azalite, lola na mokile salami na yo. Alléluia. Seigneur pambola manayo, Seigneur zona yo lokum, Seigneur zala élevé, na commission na santo pesingai, na commission na souffle de vos pesingai. Alléluia.
Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alléluia. Shalom, shalom, excellent peuple de Dieu dans le monde. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Moi, je suis votre humble serviteur de Dieu, le prophète Mazo Jonas de la RDC. Naye lisusu na butu ya lelo lokola momesano poto bonde la nzambe. Bibezwe biso oyo azali na force ya kobondela, azali capable na nyonso. Bien-aimé, eloko l'équipe prière ezali te, tangu Yesu azomata na likolo, atikelaki bayekoli toujours prière kobondela. Parce que Bible biso na mukanda ya Jean chapitre 10 verset 10, le diable Satan azali korode lokola kosi, azoluka ba oya kolia, ba oya kobebisa, ba oya kodétruire. Mais soki ozali na prière te, soki ozali makasi na mabondeli te, Satan akolia yo, Satan akolia bana na yo, Satan akobebisa libala, Satan akokombattre yo. Mais soki ozali na ba prière, Satan akoya akokoka te, parce que oya simbi yo aleki mokili nyonso na makasi. Amen, amen. Bien-aimé, tozali kosenga kopesa mes condoléances na famille ya apôtre Mbiye watikali atiki kolekana kokufa po kotika pe biso. Tozopesa mes condoléances na famille nyonso ya apôtre Mbiye na Kisasa partout na Europe. Nzambe oyo apesaka ye mutu pe azwaka, azali oyo asali musala na Nzambe, azali mutu oyo aganye ba âme ya Nzambe, azali mutu oyo a respecté ba principe ya Nzambe, aza mutu a détourna ki na voie ya Nzambe te, asela ki Nzambe na kati ya ba principe tika ete Nzambe aleka na kozwa molimo na ye. Eza te na ba prophète, ba pasteur bazo te ya biso lelo awa, baza ba pasteur ya bon Meli Masanga, baza ba pasteur Makiona, pasteur bosa n'importe quoi. Mais notre apôtre Mbiye aza mutu oyo azalaki témoignage pour na batu nyonso, azalaki moko ya pile ya évangile na mboka Congo ti na Afrique mobimba. Amen, amen. Yango moni lelo tozozonga pona koleka koteya makambo eza très important. Après vie oyo, il y a une autre vie. Bien-aimé, après vie oyo toza ko vivre, eza pe na vie mususu pe ezali. Yango babengi yango vie éternelle. Amen, amen. Bien-aimé, apôtre Paul azoyebisa biso, soki bolingi gagner vie oyo boko perdre vie éternelle, soki bo perdre vie oyo ya mokili oyo boko gagner vie éternelle. Na kati ya vie oyo ya mokili oyo tozomona basi bazali, masanga ezali, mabe ezali makasi na mokili oyo. Mais biso ba oyo ya Nzambe tozali ba oyo touti na lola pe tokozonga na éternité. Nzambe atie biso na mission na mokili oyo. Diable akoye ko détourner biso na voie ya Nzambe te. Diable akoye ko détourner biso na principe ya Nzambe te, na mission ya Nzambe te. Tozali bat oyo toko simba couronne ya victoire ya Nzambe jusqu'à ce que Jésus Masia akoleka na kozonga. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tozozonga na makomi na Nzambe na livre ya 1 Thessaloniciens chapitre 23 et chapitre 13 plutôt, versets 16 à 18. Tozobananon à 13 jusqu'à 18. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui sont décédés, afin que vous ne vous affligez pas comme les autres qui sont point espérance. Car si nous croyons que Jésus-Christ est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Jésus ramènera par Jésus, que Dieu ramènera par Jésus et
avec lui ceux qui sont décédés. Voici en effet ce que nous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants restés pour l'événement du Seigneur, nous les dévancerons pas ceux qui sont décédés. Car Jésus lui-même a un signal donné à la voix d'un archange au nom de la trompette de Dieu descendant du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur les nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi que nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, nakoyebiso lokomoko, mutu oyo ayebi secret ya liwa eza Yesu Masia. Bible yebisa biso Yesu Masia akufaki pe akendaki na séjour des morts. Pe na séjour des morts, Yesu akendaki kotala bato bakufa dans le Seigneur. Pe Yesu asekwaka, mutebi secret ya liwa ezali kaka Nzambe. Tozomona même na mokili oyo ba musicien lokola ba Luambo Makiadi bayembaki bazoloba ete ba oyo bakufa bakozonga te bayebisa biso soki bato bakufa bakendaka wapi. Eza kaka na mutu moko Jésus de Nazareth oyo akufaka asalaka 3 jours pe alekaka na kosekwa. Amen, amen. Yende mutu ayebi secret ya liwa. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible eza koyebisa biso oyo ezali révélé eza ya biso, oyo ezali caché ezali ya Nzambe. Bien-aimé, secret ya liwa ezeloko ezali caché, mais oyo tozomona eza révélé nde ezali ya biso. Amen, amen. Bien-aimé, un jour apôtre Paul akendaki na mboka ya Thessalonique, ake koteya na mboka ya Thessalonique, azoteya batu sango malamu, mais batu bazali kolela, batu bali ko se plaindre po ete bakufela bandeko na bango, bakufela baleki, bakufela bana, bakufela ba mama. Yo apôtre Paul ozoteya biso, e bongo bandeko na biso bakufa bakenda wapi? Amen, amen. Mais sengela ki apôtre Paul aleka na ko expliquer bango ke ba oyo bakufaka dans le Seigneur bakendaka wapi. Amen, amen. Apôtre Paul a komi ko expliquer ba chrétien ya Thessalonique, azebisa bango bino bandeko na bino bakufa dans le Seigneur, et sengeli ba sepela bo sepela bozana sengo pour être bango bakufi dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, oya kufi dans le Seigneur, azamutu oyo biso tokobenga ye bembe, biso tokobenga ye muta kufi, mais nazoyebisa yo atutu na kati ya spiritualité na mabondeli na prière bibliquement tokolobake mutu alali pongi. Pour être un jour, tangu Yesu Masia, azokende ko sekwisa Lazare, azoyebisa batuke Lazare akufite mais alali pongi. Amen, amen. Akolamuka. Amen, amen. Bien-aimé, ba oyo bazo kufa dans le Seigneur, eza lokola mutalali pongi akolamuka na ye. Apôtre Paul a expliqué ba chrétien à Thessalonique, bino ba obo kufeli batu dans le Seigneur bo sepela bo zanen sengo, parce que mukolo Yesu Masia akoya bango nde bato liboso bako sekwa.
bino ba vivant bokozela nanu bango basekwa bango tangu bakosekwa dans le Seigneur basekwi bakoya ko sangana ba ona ba obazali ba vivant dans le Seigneur pe trompette ko beta na likolo tozomona bibeza koloba tangu archange ko beta trompette pe tokomona bana nzambe bakomata na likolo. Amen, amen. Bien-aimé apôtre Paul azebisa biso musala ya punda ezalaka te. Bien-aimé lelo tosalela nzambe ozozanga lipa ozozanga elamba ozozanga ndako ya kovanda ozozanga memi mbonga kofutela bana classe mais nazoyebisa yo serviteur de Dieu servante musala ya pamba epai na nzambe ezalaka te. Le plus important ezali ko hériter bokonzi ya likolo. Apôtre Paul azebisa biso litomba nini ne gagner nyonso ya mokili oyo ebongo na leka ko perdre vie éternelle. Amen, amen. Bien-aimé naza ko s'adresser na yo muto zotala ngai frère ma sœur ozomi pesa na makambo mokili oyo ozomi pesa na masanga ozomi pesa na basi ozomi pesa na sentiment ya mokili oyo na koyebisa eloko moko eza pe na ba oyo bavivaka na mokili oyo eza na ba oyo basombaka bandaku basombaka mituka ya valeur eza na ba musicien babetaka na ba bercy na ba zénith eza na basi oyo ya kitoko barenyaka na mokili oyo mais lelo basi bakufa bakenda génération wana eleka tala génération oyo zana yango esengeli yo se référer na génération passée omona ke nyonso eza vanité de vanité ata na zwi nyonso ya mokili oyo ata na sali na zwi basi 1000 lokola Salomo ata na lati ba diamant ba or na nzoto mais nyonso ekotikala jour bakotianga na cimetière na ngai tango tozwaka batu totie bango tomi bango na cimetière totikaka bango toujours na ndako moko ya mokie batie avandi wana batu nyonso bazongi mutu azalaki na ba immeuble mutu azalaki na mituka mutu azalaki na basi ebele boke kotika ye na cimetière na ndako ya mokie oyo babengi yango dernière demeure ya mutu. Amen, amen. Bien-aimé nalingi o se révolter nalingi yo sosola na butu ya lelo yo comprendre que après vie o toza ko vivre tozo vivre lelo il y a une autre vie. Amen, amen. Eza na vie mususu ezali eza na mokonzi ya mokila koya Yesu Masia oyo babomaka ye na bajuif oyo babomaka ye na baprêtre Yesu wana koya mpona kojuge mokili oyo Bible lobi akojuge bainjuste na bajuste. Amen, amen. Place na yo ekozala wapi mokolo wana oyo Yesu akoya ozali din lelo so Yesu aye oke na bokonzi ya likolo ozali din lelo Yesu aye apesa yo clé ya royaume yo mamoso yo kangai mobali ozobima na ye aza mobali ya bato yo mamoso yo kangai oboti mwana na ndako ya libala maza mwana ya mobali wana te aza mwana ya mobali mosusu yo mamoso yo kangai olongoli basemi combien yo mamoso yo kanga lelo ozoyiba na ba château ozoyiba na ba magasin ozo kanga lelo. Repentez-vous maman, repentez-vous mon frère car le royaume des cieux est proche. Les royaumes des cieux sont proches. Amen, amen. Bongola motema tango ekoki. Bien-aimé tango tokendaka na ba cimetière, tozokende kokunda moto na cimetière. Nazoyeba na cimetière na Kisasa na cimetière Kitambo. Tango tozokunda bato, tozokota na cimetière, bakoma liboso ya cimetière. Ngai pe nazalaka lokola bino. Pona nini bakomi bongo? Po ba oyo bakufi wana bazalaki pe lokola yo.
bazalaka na mituka, bazalaka na basi ebele, bazalaka ba musicien minena, bazalaka ba politicien, bazalaka même ba président de la République. Lelo basi retrouvé kuna na dernière en mer na bango. Basi retrouvé kuna lelo. Bien-aimé, moyen bazonga lisusu ekozala te po ete babandela lisusu vie. Yo muto zana bomoi lelo nazoteya yo. Okufi nanu te, ozeno na bomoi. Est-ce que ozo tambola na kobanga nzambe? Est-ce que ozo tambola ndenge nzambe alingi? Soki Yesu aye lelo, okokenda bokonza likolo. Amen, amen. Yo pasteur ozo kangai. Ozo sala na maikari. Ozo sala na ba rose croix. Ozo sala na ba coutume. Ozo sala makiona na église. Pasteur ozo kangai. Tout ça n'est pas vanité de vanité. Eza kaka ba gloire moko ya taya mukie. Oyoko kufa. Et pas ya nzambe. Bible biso 1000 ans et pas ya nzambe za moki mokolo kaka moko. Tala ba âge otozana yango lelo. Après 20 ans comme na âge nini. Après 40 ans okokufa comme na âge nini. C'est le moment yango mon frère ma sœur bongo la moté. Misala ya malamu yango elandaka mutu. Même itango mutu akufi na séjour de mort. Misala ya malamu ekolanda yo. Amen, amen. Bien-aimé nzambe azotika yo. Parce que Bible ezobisa biso nzambe alingaka liwa ya bato ya masumu te. Yango nzambe azotika ono no bongola motema. Nzambe azotika yo. Oyo ayebi secret ya liwa eza kaka Yesu Masia. Ya kufaka kendaka tina séjour de mort. Tango akufaka kendaka na séjour de mort. Eska batu bakufa. Yake kolimbisa masumu ya batu. Ce n'est que Jésus de Nazareth. Yende ebi secret ya liwa. Mutu moko te ebi secret ya liwa zali. Nazo ebi so pasteur divorcé. Nazo ebi so pasteur ozo mera masanga ozo lango masanga. Pasteur ozo tambwana kindumba lelo vi mobimba. Pasteur na église ba komi ya yo. Pasteur ozo vivre na ba fétiche, pasteur féticheur. Change ta position lelo. Dieu changera ta situation. Amen, amen. Nazo ebi sabino tala mosani na nzambe apôtre mbiye. Azamutu oyo. Asaleli nzambe na bosolo. Asaleli nzambe na kobanga nzambe. Marié avec une seule femme. Exemple. Obiso ba pasteur toko landa lelo. Eza pasteur wana mbiye. Atambwe na kobanga nzambe. Toko lela akufi bien sûr. Mais biso ba chrétien toko sepela. Ake na rencontre na Christ. Ake kola la pongi. Ako sekwa mokolo bakufi bako sekwa. Amen, amen. Bible ebisa biso na makomi na Nzambe. Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix des archanges. Amen, amen. Et au son de la trompette de Dieu descendant du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Bible bi tangu Yesu akotelema na likolo na mokona suka, akopesa mitindo na ange abeta trompette. Bible se ba mort en Christ bako sekwa. Les morts en Christ ba pasteur mbiye bako sekwa dans le Seigneur. Bako sekwa. Premièrement, bino ba vivant dans le Seigneur boko zelanan, bango ba sekwa nan. Ensuite, nous les vivants qui seront restés, biso o ba vivant dans le Seigneur tokotikala. Nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur le nuée.
et à la rencontre du Seigneur. Toko sangana biso s'assemble na mapata toko kene ko kutana na Yesu Masihi, alléluia. L'homme de Galilée, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le prince de la paix, le sauveur de l'humanité. Toko kutana na ye na mapata na ba viva na ba ko sekwa dans le Seigneur. Et ainsi nous serons tous avec le Seigneur. Consolez-vous dont les uns les autres. Tous consolez bisonyoso. To consoler bato. Tala eba chrétien oyo. Ya Thessalonique bazali kolela bandeko na bon ba kufa dans le Seigneur. Ba kenda ba dispara na mokili, ba kenda ba disparatra na mokili. Mais apôtre Paul aza ko conseiller bango bino bandeko na bino bo ba kufa dans le Seigneur. Bozala na esengo. Bo sepela. Amen, amen. Bien-aimé, lelo batu bazondima Yesu Masihi te. Lelo ba musulman bazondima Yesu te. Lelo ba religion bazondima Yesu te. Mais mutako juge ba juste na ben juste et kozala Yesu Masihi. Bango bazozela ba juif, batu misusu bazozela ba pharisien que Moïse aya lisusu, Eli aya lisusu. Bakomona Eli Moïse te. Bakomona nde batu bakoya koteya bango na image ya Eli na Moïse ke mutu wana bobomaki Yesu Masihi yenda zali Nzambe. Amen, amen. Yende Nzambe bobakaka na ekulus bobomaka ye me yenda zande Nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, les morts en Christ, bango bako sekwa pour baki kokuta na Messi na likolo. Bo sepela, ceux qui ne connaissent kufi dans le Seigneur, beta maboko prier sepela. Akende kola la pongia ko sekwa mokolo bakufi bako sekwa. Alors bino bo kufi na masumu. Esika na bino ekozala siko wapi mokolo wana. Bokene kozika moto na satana. Na feu éternel. Bokene kozika na satana. Tala juge wana tala ndeko oyo pauvre ona riche. Toso mona pauvre. Bazo nyokole na riche na mokili oyo. Maintenant bakufa ka bakendaka pauvre ke na présence ya Nzambe, riche ake na enfer. Azoloba memi ke litanga ya mai batingeli litanga mai ezoya te esika zalaki. Azoyebisa Nzambe na kene koyebisa na mokili bandeko nanga baya awa te. Yesu azoloba ke eza na batu bakoteya kuna. Eza na batu bakoteya na mokili eza nde biso. Image ya Abraham, image ya Moïse, eza biso tokoteya batu po baya kuna te l'enfer. Amen, amen. Soki yobo ekoyoka biso okoyoka nani? Tokoteya. Parce que Yesu alingaka liwa batu masumu te. Amen, amen. Bien-aimé bongo na motema. Tant ezali nanu. Okufi nanu te. Bible bi tango muta kufa kwe kozonga lisusu te. Tango sana bomo ibe bongo na motema. Vani ozo sala lelo. Bao pe basala kango bazali. Bao balataka lokola yo. Batu ba yembaka bona banzembo lokola yo. Mais lelo bakei wapi yo ebite. Muta se disparaître kana mokili bo. Akei wapi azozela tango ya jugement. Yesu Masihi akoya. Bible so tango Yesu akoya na mokili oyo. Akoya Yesu na image ya grâce te. Lelo toza na terre en grâce. Tozomona muta yibeloka mutu muta bomi muta sengi pardon. Toza na terre en grâce. Mais tango Yesu azoya na mokili oyo. Akoya lokola le lion de la tribu de Juda. Akoya ko juger ben juste na ba juste. Akoya na épée ya justice. Akosa na kanda makasi. Mawe kosa Yesu na mokili te.
ta yango ya mawezali so mutase lisumu azoloba ete nzambe elimbisanga nzambe akolimbisa yo nzambe okelanga mawa grâce nzambe kokita mais tango Yesu azoya kojuge mokili akoya lokola le lion de la tribu de Juda pona kojuge ba juste na ba injuste. Bien-aimé, musala ya punda na mokili ezali te. Salela nzambe. Kosela nzambe na intérêt te. Kosela nzambe pona mituka te. Kosela nzambe pona bandaku te. Kosela nzambe pona basi te. Salela nzambe. Nzambe muta kofuta yo. Litombani na gagné nyonso ya mokili oyo. Na perdre vie éternelle. Na perdre vie éternelle pona nini. Nayebi makambo eza makasi na mokili Satan atelemi azoluka ba oke na wona enfer azoluka mais biso ba oya nzambe tokotelema ferme na nzambe tokokwisa bendele te tokote évangile ndenga apôtre Mbiya te évangile na batu oh nzambe azwa lokumu apôtre Mbiya nzambe ndimi musalo sali na mokili oyo amen amen tika nzambe pambola bino nalingo kanga misto bondela banda ko bondela nzambe bimisa yo na péché nzambe bimisa na ba loi ya famille nzambe bimisa ba condamnation prie au nom de Jésus alléluia raba shende bokoria baba nzambe to bondeli na yo bimisa biso na ba malédiction ya famille bimisa biso na ba loi ya famille bimisa biso na ba condamnation ya famille bimisa biso na péché et condamné biso lisumu oyo condamné yo na mwasi wana ya bato ozobima na ye na mobala bato ozobima na ye nzamba bimiso na péché wana lisumu e condamné o lelo ezoluke memo na enfer nzamba longola péché wana vi na yo tala péché okangami na ngombula mobimba okangami na masturbation okangami na kimuyibi okangami na lokuta okangami na kokosa okangami na kisi nzamba bimisa yo délivre mutu moko nzambe na kati ya péché wana po ete bokonza likolo ezoya amen amen. Bien-aimé dans le Seigneur zalaki ngai prophète Mazo Jonas de la RDC tobengana tosungana ba prière numéro na biso ezali 0033 6 41 88 95 81 006 41 88 95 81 Nzambe aleka kopambola biso amen amen.